Ok, sali na bino surtout bosepelaka na www.cleboa.com, c'est-à-dire Freddy Akimbe, Dolly Lorea, beauté ba chéri mais nzoto ya mibali. Ndenge nazoba bino mikolo oyo, ngai naza toujours derrière l'actualité. Boza koaccuser nga mwa trop, boza koloba mwa trop, mais na www.cleboa.com ezalaka toujours boye, vérité. Vérité, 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 vérité de la nation, l'homme invisible, immonable. Un bon tonton. Nayebi ke yo soki oza wana, papi gene, makambo bien ezalaka. Pichumanga yaka mingi te, ozwa kini, tozokende na obraza, tozala na yo wana. Juliano Erkamel, Julie Mekatol, Julie Songolo, oza na ngai toujours de cœur. Sandrine Mopende, elle puissance, la patronne. Ndenge nazalaka, soki namoni yo, namonaka mama moko, Larissa Lokonga, Larissa Lokonga, vrai chéri. Namonaka Katale ya Masweme, namonaka Charlie Kasaka na Tunisie, namonaka mpe DS Elonga, DS Elonga, mama na Divine Elonga. Bon anniversaire à toi, bébé Divine. Et puis pourquoi pas na yo mpe Jenny Moleka na Atlanta. Mais lelo naza awa na Bandal, naye koluka DR. Boyebi makambo ebimi lelo, tokosolola yango, tokopanza teke mpo makambo ezobima oyo. Naloba na bino, naye nanga kosambisa ye te, naye nde koyoka, tosolola nanu. Ange Akimbe témoin, moninga ya ndenge tantôt de Weber Platini Chipamba Chipambalo. Nayokaki mpe sango keno te, Engambe de Londres, Ngambe de Londres, Alain Ibanga mwana déjà sa ye ndenge moko mpe lisusu 4 fois 4 fois 4 fois. Frank Ndongo na Tunisie, petit nanga Christian Kambale, Aris Kiala, Fredi Kalambai. Toyei kosolola yango ndenge wana na kokota nano na kati mpo nayeba nanu dea awa chez ye. Ah, ngai bongo bazo bato afali baza la te. Eh, bonjour dea. Bonjour. Namoni soki okoyambanga, tokota kaka mbala moko mpo toyeba nano masolo yango ndenge ezali. Fana na biso vraiment ndenge boyebi wana déjà, bomoni dea, dea auti poto, auti poto. Na nango alobaki orchestre voyageaka te, mais ya bango bazo voyager. Bon retour, dea. Ouais, bon retour na bainternaute nyonso, tout na batéléspectateur nyonso bazolanda biso na baimage awa. Donc moi je suis Dino Liaki, le directeur artistique du groupe de Fally, guitariste en même temps. Donc salut. Mais okimi te nde? Oh, mais il paraîtrait que mouvement na biso e bato bakimi nde nayoka kaka chez bino, donc Chez biso te, eza vérité ke non, nani, Cambodge akimi, Mijo akimi. Biso mpe tokaki paraître yo mpo okima, mais bazongisi yo kini mpo na punition. Donc nayebi te bapinisaka motu ndeni il faut bazongisa ye. Donc bon, un grand garçon comme moi, un papa responsable, boba bazongisi ye kaka mpona punition. Punition yango ezali nini? Punition ezali parce que bino ki escroquerie eleki mingi, et puis bino nde boza wana lokola bokenda po tokala, botali kino te, tokima yo le badétecte yo, ale bazongisi yo. En tout cas, bon, en fait, groupe na biso, ça fait depuis 2006 qu'ils ont existé. Juste après kaka Droit Chemin. Juste après Droit Chemin, groupe na biso bana ko exister. Donc toyaki liboso nanu ko accompagner ye moko leader. Après wana à élargir yango, donc tokomaki déjà groupe mot d'accompagnement sur lelo vraiment pratiquement Congo mobimba, ville mobimba ekomi kopesa biso raison. Donc on a ajouté encore un mot na musique congolaise oyo ezala te, groupe d'accompagnement. Ezalaka oh non, orchestre na biso, orchestre na biso, ata ezanga kombo, mais orchestre na biso. Donc lelo, aujourd'hui, finalement tout le monde a compris que toza baprofessionnel, devons avoir un groupe d'accompagnement. Donc ça veut dire eh, artiste a libre choix na ye ya kosala soki alingi aporter na motu. Mais ça fait ce que pratiquement na 9 ans, donc tozo travailler na ye. Donc c'est ça quoi. Mais, en tout cas pour la punition, bana kin, bana internaute, bana mikili, bana poto, babienveni yanga, baerik Ndombasi, Chibambalo na kin, Musa Kansai boss, en tout cas bozala motema okita. Donc je suis venu de moi-même, narataki na vol dimanche, naye kozwa vol ya mardi. Donc ça veut dire moto abinir ye ayaka na cerceau na Na cerceau na nsima mokongo. Donc je ne pense pas. Mais en tout cas, na préciser eloko moko boye: si je suis vraiment aujourd'hui à Kin, normalement bana mima nyonso tout baza na États-Unis. Ngai na Kin parce que j'avais perdu mon fils. Donc toza na palais, ata moso mwa photo na kolakisa, mais j'avais perdu mon fils, mon dernier fils, Benjamin Jason Benjamin akufaki. Yango nasengaki permission na patron na nga à partir ya poto kuna ya bino. En tout cas, il faut na région de famille. Donc omoni nga, okuti nga na famille awa. Donc ça veut dire bajour mpe banoir noir mpe eleki. Donc ça veut dire nazolela na mwana na nga quoi. Keba, bakodétecte yo. Bon, kodétecte ngai na sens nini donc? Na sens que non, te, libre parcours, yo oza na nzembo. Oui, na nzembo échantillon. Mwana mpe akufi. Ah, liboso nayoka ye mpe kote moko bayebisingaki ono nabomi mwana mpo na voyager, orchestre na biso voyage huit fois, ekenda poto. Mpo na nzembo, première fois otya nzembo? Na vie na nga, première fois natya nzembo te. Te, na F Victime oyo afali, première? Ouais, première fois. Donc première organisation na biso ya en tant que groupe d'accompagnement, yango libre parcours. Yango notaliki no bato fo bayokanga, donc mwana. Nde bazoyoka Junior Mutukwa na Tyson, mpo nzembo ya Tyson na Junior Mutukwa bazoyoka ngo na ya télé. Wana sikoyo bazoyoka ngo kuna na poto to ou bien na Congo? Te, me nga mpe nalekaka leka na babanda na bakasavubu partout, nayoka. Est ce que bachéri vraiment, donc bino nde botalanga boye, boyebi nzembo nani ya Tyson te? Bachéri sikoyo nde baza na bayebi ke take ngami na oreprésente bango bote, bachéri nzoto ya mibali, ke libre parcours esimbi te. Foinga nkete. Voilà, donc bino okomaka soki babika libre parcours esimbi te, o te oka te foinga te te, à part wana mosusu ezalaka te ka wana. Wana eza libre nini? Libre cours ou bien libre parcours? Mais wana générique, nga azoba bachant. Ah voilà, donc so parlant sikoyo wana, sikoyo fo naloba sikoyo na compte na nga. Donc napesaki kaka bafleur pa bajunior na Tyson, mais échantillon sikoyo eza nzembo na ngai. Bon, en tout cas, vraiment okoki kozala na 50% ya raison. Merci beaucoup. Nga alingaka deya mpo azalaka direct epo azalaka franc. Tokosolola yango na mokuse mpo nayeli ye nde bavérité moko awa de la nation. Foti na nga te, tokosolola yango. Donc okozala na mwa 50% ya raison na sens nini? Omoni biso baartiste ya lelo oyo toza vraiment koévolue na bagroupe ya bato, il faut savoir une chose: komisala. Omoni ngai so nalingi nalanda baparcours ya bato te, nakeka oyo afali ye moko. Fali akotaki na groupe ya Quartier Latin, c'est un talentueux. Bazwaki ye na groupe na bango ti babandi oya. Je me rappelle na vocal na liboso atiaki bana beto minani ye abanda kosala yango, ekotaki bapériode wana, ekotaki na bacd, DVD, ezotekama na poto partout. Je ne pense pas que ezalaki Kofi Olomide moto abanda kokende lekisi na batv mpo ayebisa bato kena bana beto binga. Et puis je ne pense pas que Kofi interprétaka yango, ezalaka ye mo moto ayembaka yango. Donc ça veut dire soki bana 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 ya monde entier basepelaka na vocal wana, c'est parce que lui-même avait fait un effort mpo bayeba yango. Donc soki na libre parcours, toi tu crois que ezosimba te, directement il faut s'attaquer na ngai. Tika kutu fali ya bato na baproblème na ye. Donc ngai sikoyo, c'est l'une des raisons naye makambo matanga. Oui, je sais au moins que non, tosalaki 24 titres. Donc ngai na dernier nzembo ya DVD, toprivilégie banzembo mosusu ese banda koleka na batv banini, tout ça. La suivi wana eza artiste ye moko. Nga jusque là, soki oke na baradio, parce que bato mingi bakoma omona radio ekoma lokwa eloko ya kala, nde nini foni na ntango ya kala. Non, radio eza eloko moko epesa message. Je suis en train de bien faire la promotion na niveau ya baradio na biso awa na Kini. En tout cas, vraiment, so même nake na ba DJ, DJ déjà c'est bon. Eloko etikali na nga awa puisque ekoma lokwa domaine moko boye, soki batali nzembo no na TV te, baondima te. Sikoyo naza na période naosala sikoyo baclip na minute oyo nde naza awa, naza en plein tournage ya baclip. Donc so clip wana esili neti lelo, lobi na nake na TV et puis naosala marketing outrance pour faire voir à mes potes, mpo biso tozosala musique mpona bapublic na biso. Naosala musique mpona concurrencer motu te. Donc nakotya marketing, donc nakotya vraiment du poids sur la chanson. Okomona sikoyo yo sikoyo tokokutana na mpo natuna yo sikoyo libre parcours ekomi na point nini? Wana déjà baalbum mosusu esi ebimaki déjà kala, mais eloko nga nayelaki awa, tosolola nano moke. Oyebi contrat ya Angola? Contrat ya Angola? 2011. Contrat ya Angola 2011 esali nini? Oyebi yango? Contrat ya Angola 2011. Oyo bosasalaka na monsieur David Domingo Domingos. En tout cas, contrat Angola ya 2011, biso betabeta na Angola plusieurs années, hein? Wana sikoyo bobetaka te, bozwaka 30 000 $ ya bato, bole bolingi kobeta te. Ti lelo ekomama bajustice, ekomama batv, banini, bureau kutu mpe ezalaka te. Bon, en tout cas, vraiment, moninga naza directeur artistique, donc je ne fais même pas partie à finance, bah, financier bazali, mais pour na ko épingler, kochaka moi crochet na likambo po et tous les grands vite fait. Notre orchestre est vraiment si bien organisé. Zela na pardon, na kati wana moke nano. Moto azoréclamer mbongo na ye, bo bobeti concert te, bolei mbongo, mais yo awa oleki mpo olobaki no te, na crochet kaka moke, tobleka yango vite fait, mais tandis que moto aolela mbongo ne 36 000 $. Ezalaki ya nini? Contrat ya concert na Angola. Aneni? 2011. 2012 eleki ye kaka boye, 2013 eleki ye boye, 2014 eleki ye boye, 2015 elingi esila, eleki kaka boye, aye obima. Donc en tout cas, mate boyebi dossier wana annonce na bino boye, bokosaki kaka mpo bino bozala na bureau te, bosokola, boteta makambo nyonso na restaurant, bozokima kima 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 kima. Yango amoni tellement trop c'est trop, akendaki na justice. Lokwa bino mpe bokoma mwa na poids na mboka yango, ye aza na ye angolais, aza na eloko kosala te. Sikoyo yango mpe akomi kodénoncer bino sikoyo lelo na batélévision. Non, en tout cas, vraiment, pour parler la bureau, c'est pas une vérité. Donc groupe d'accompagnement, biso toada un toa na siège na biso, torépéta. Omoni bato mingi bakenda korépéter na babar o kingandi, mbangandi bar o nini, la puissance bar te. Biso répétaka na bar te, torépétaka na siège na biso. Siège de répétition na biso eza en même temps na bureau, eza na studio na kati. Na studio moko eza un projet peut-être na ye moko idika pa kodévoiler yango un jour. Donc toza na bureau bien structuré et bien élaboré. Mais soki moto wana soki azebi adresse eza te, ntango tosignaka bacontrat, frère, il faut toyeba avant que non, ntango osigne contrat, osignaka contrat, na bas du papier bakomaka adresse. C'est monsieur a menti. Non, akosi te, alobi bien ke adresse oyo bapesaki eza adresse ya France, ya Congo te. Bon, sikoyo jour oyo biso toyaki, nayebi ke na Angola chaque artiste azwaka papier moko boye, aremplisaka mpo na bapasseport, aremplisaka mpona ozwa visa. Adresse moko tokoma na se wana, biso nyonso tokomaki yango identique. Alanda adresse wana, je crois même pas que eza adresse ya France bi ya États-Unis bi ya Canada bi ya New York. Donc peut-être kayebi otanga te, ameka kotanga bien, aomona adresse ezali. Oyebi ke l'heure ozoloba boye, oyebi ke l'heure ozoloba boye, ozopesa ye sukanda makasi mpo ye azoréclamer 30 000 dollars na ye. Apesaki bino liboso, apesaki bino 20 000, bondemi aye opesa bino 2800 mpona ya transport. Bobaki boya na avion te, boya na bus, na voiture na bino. Et puis boye azeli bino, amoni bino te, mais azoyoka na bato ke boye boke sikoyo na mboka mosusu, mais aoréclamer 30 000 dollars na ye apesaki bino, monsieur David Domingos. En tout cas, parlant de po nayebi te so tokochite, tolobela mpe baéchantillon affaire yango. En tout cas, vraiment, eza vraiment très complexe. Donc ces messieurs, je crois bien qu'il commence à mentir. Donc soki azoluka buzz peut-être na maison production na ye, bon, fait asa azwi yango déjà. Bon, bravo à lui. Mais en tout cas, je crois bien que monsieur Fally, soki na makambo ya genre oyo, monsieur Fally, donc c'est une première. Combien de productions déjà tosala à l'extérieur du pays? Plusieurs fois, plusieurs productions. Comment la production ya oyo kaka oyo ya ye ya 2011? Ok, c'est bani na 2006, première production nango na extérieur ezali na Braza, baboma mutu te, bafinga mutu te. Deuxième production nango peut-être ezali baolympia bani na ndenge lelo soki to bakombo ya sika ekoti Houston. Yo so omona musicien mona miko na ye atangi oyo tokobeta na Houston, kombo ya sika te ye yo. Mboka moko moke ezala na États-Unis boye. Bon, en fait, nayebi te États-Unis soki na Congo ekota combien de fois na kati, mais il faut vérifier. Mboka wana eza moke trop. Houston, ah, peut-être yo sokoma ngai na toza na kini sur la minute oyo, donc kombo ya sika nde ekoti. Bon. Mais eza lokwa moto abike akobebeta na nini, na Rutshuru ya nango ndenge moko. Ezalaka ndenge moko mpe sikoyo ntango mosusu moto abeta na Braza, Braza na Kinshasa ekota combien? Ntango bato bayaka mbango bango, tobeta na Braza, tokefe spam. Yo moko nde baya kokumisela ko baganga, babimisa bambuma miso awa te. Soki ngai nalobi Houston kutu na ndenge na dose na bi Houston, tobeta na Houston, esui yo. Bamise bazokotikala kuna mosusu bango wana. Te, mais biso, mpona biso totikala tikala. Omoni complexe na jalousie ekoma ekoti na musique na biso vraiment fort. En tout cas, topekisi mutu te, Jenny, topekisi mutu te kosala mosala makasi. En tout cas, vraiment naosepela na Bacongolais nde baosala mosala, surtout na bagénération na biso. Bato baosala mabulu makasi, vraiment bravo à eux, parce que nga directeur artistique na mpe natalaka bamusique mosusu, po nga na hypocrite te. Koloba o nga na danger koleka bato te. Biso danger eza courant, danger ya courant. Mais biso osala nde musique ya bien, bato bandimaka nde toya danger te. Biso osala nde musique ya bien, bato bandimaka. Oyebi eloko ezolobisa bato libre parcours esimbi te, bamélodie ya danger et puis esimbi. Maison de production s'est retrouvé, mais sikoyo etikali sikoyo nde bato bakota na piste pour l'achat. C'est bon, balo evida partout. Nde bozala bobimisaki combien de lots? Mi ozalaka na bapartenaire, mi osola bango, ata na bahouston wana, ata na ba Ngai naoka na yo, bosalaki combien d'exemplaires oyo botiaki na terrain pour comme ça boyebaki vide tout? Wana faut maison de production eyebisa biso. Oyo ozoconfirme esili nde? Oh, mais ngai naokaka, naokaka, naoka bato badistributeur oyo bazwa neti William Saela, Jomo William Saela, ye mpe azwaka distribution na ye. Nakutana nde na Château Rouge, ayebisi nga: "Ah, libre parcours niveau nateki." Sikoyo oyebisanga Jongo William Saela atantaki, azwi mbongo na ye. So ngai nayebiseke non, otekaki te. Ngai nalobela oyo oteki te, napesi yo kombo na kombo ya moto yango, William Saela. Aflataki yo kaka. Mais ngai na libanga nde ezalaka na kati. Ngai na ye tokopekaka te, William Saela. Oyebi teke libanga mpe ya William Saela ezalaka na kati. Mais aye maison de distribution. Voilà, mais akoloba mabe te. Ah, mais adistribua mpe bato ebele. Mabe te. Yo nabi nde natuna nano, oloba nano mabe afali nano ezala nini? Succès nde eleki mabe na eleki yango. Voilà, donc oloba te. Succès eleki mabe na ye, yango wana donc. Mais ngai nabi oloba mabe na ye, nabi koloba teke no succès na ye. Oloba nanu Fali kote nasepelaka na ye te, boye boye boye. Non, mais en fait, Fali, à part kozala président nango, c'est un homme tout fait, c'est un homme akozangi badéfaut na baqualité te. Ata ngai Badéfaut na ezani? Te, mpona otuningaka baqualité neti kobenda na défaut. Yo oza mutu na ye, baqualité na ye, baqualité na ye yo te. Tu travailles chez lui. Bon, comme tu travailles chez lui, ndenge oza wana, baqualité na ye déjà oyebi, oloba yango à chaque fois. Sikoyo ndenge oyeba sikoyo nao badéfaut na ye? Nde tovandi ese na bandi ta qualité ya Oui, mais monsieur Fali, tala, ayemba boye, asala boye epa Kofi kutu moto afula ye te, ye moko masala yembaka, amema vocal na ye epai ya bato. Donc wana nyonso eza baqualité ya Fali. Sikoyo badéfaut ya yo, oloba vérité. Bon, en tout cas, vraiment na umeli na ye, ça fait pratiquement, omoni orchestre na biso esali 9 ans, nga ça fait pratiquement banda toyebani na ye, ça fait plus de 25 ans. Tobanda, tobanda otravailler, totravaille 25 ans, plus de 25 ans. C'est un garçon qui aime beaucoup, beaucoup le travail, beaucoup, il aime beaucoup travailler. Wana baqualité. Sikoyo défaut? Bon, défaut na ye peut-être kozala soki bopesaki ne heure, tokutana na 7 heures, yango mpe ya badéfaut. Tokutana na 7 heures, ya ye 6 heures aya avant. Défaut nango. Ah, de la nation nde na obana na yo, tikanga na fanda, olinga oyoka te. Julian Noer Kamel Platini Chipamba deya aza epa Fali, alobi défaut ya Fali eza soki baokanaki na 7 heures, Fali oyo ya 6 heures. Mais mokolo ya kolongwa, oyebi makambo yango ezalaka mwa drôle. Mokolo ya kolongwa, tala kutu, tala kutu, tala kutu, tala kutu. Bon. Nandimi mokolo na olongwa. Oyebi ke ngai premier orchestre bien, premier groupe nabeta eza yango te. Lofombo wana, baqualité na badéfaut na ye, bino bootala ngai bosi boyoka défaut ya Lofombo nalobela bino siko? Wana. Mpona oyoka yango te, omonike ebima sika. Nga nayoka yango, mais nakolobise mokoto ozala na Ou bien nayebisa bino défaut ya Juna Mumbafu? Oloba na défaut afali. Oh te, mais sikoyo bobi mokolo na olongwa. Parce que makambo oyo ozoloba, Fali aza extraordinaire te, aza normal. Franchement, il faut se dire, na famille nyonso tout problème emankaka te. Et puis nga nde naza, naza éternel pa Fally te. Je te dis vrai, naza éternel te. Pene obandi mpe kotia déjà nzembo boye, donc kami toka mpe mouvement na yo. Te, mais oh, ntango mosusu, bon, supposons nde tovandi boye, nabeti libakuka en sortant wa frère en Christ, oyebi ke na ozala na ye te. Ndenge oza, ozalaka frère en Christ te? Ya koyembela Nkolo. Nde ezala na oyembelaka mpe Kolo te? Nayembela kasi ka ndenge biso ezalaka kono kuna, epaye basimbisa ye nga nini moko boye. Sikoyo oyebi ke na ozala na ye te. Ntango mosusu mpe départ mobimba yango wana, ah, tuka type wana, niveau akomobeta nini na bakaralito, aningi su kopusa pema ya Fally te. Oyebi ke nalongwe, kolongwa eza kaka te ke faut babengana yo banini. Neti ngai naa na ba certain âge nango, nasi na mipesa na musique ke non, je vais arrêter. Succès ou pas succès, ezoya bientôt, naosala full stop. Nasi ntango ozokota, namoni bana na ngai, bana na ngai bana 18 ans, mwana na ngai liboso ya 18 ans. Yo komobomaboma mpe bango. Mwana na ngai liboso ya 18 ans, oyo mibale aza na 17 ans, ya misato aza na 15 ans, dernier azali na 4 mois. Donc omoni sikoyo ke non, ngai vraiment déjà âge ekoma opusana. Donc nalobi te ke nakokóma lokola papa Lutumba, mais en tout cas peut-être nakozala plus de longueur d'avance na se retirer na groupe. Ntango so mpe na se retirer nga na groupe a Fally, oyebi place nakoki ekwea? Wapi? Ba Ferre? Na studio mpe a Fally te. Tata mosusu mpe epa Ferre, mais bagénérique, parce que tokomi déjà kochite, bagénérique mpe ebimi, baalbum te, mais bagénérique, nayebi te soki soyoki déjà. Bagénérique, en tout cas bagénérique oyo nayoki, c'est bon. Nani nani nano? Oyo tout presque, tout presque ebimi. Nani nani ebimi? Oh, nayoki générique ya Mabele Lisi, nayokaki yango. Nayoka générique ya Saisa ya tosala mpe borne moko boye, nayokaki. Te, wana ebimi te. Mabele Lisi kutu ebima avant Libre Parcours. Ngai azotuna bagénérique oyo ebimi mikolo oyo. Mais yo moto wana baprécision, journaliste. Donc nde oza wana. Et puis nga na bien, nde oza wana, oyoki Zakala ha te? Zakala, ah, nayebi biso nkolo nango Kabose. Mais Monisco de la nation, oyoki 4 minutes? 4 minutes, naloba pendant 4 minutes bien. Oyoki générique moko boye 4 minutes, abelaka, oyo ezokangi mboka mikolo oyo? Je ne pense pas que titre nango yango wana. Titre nango nini? Ah, omoni, pesanga titre nango. Les Padres. Générique Les Padres, nayoki, nayebi yango te. Oyebi yango te? Pesa titre nango nde nayebi. Bon, lokola titre, lokola yo lobi ke non, titre yango oyebi te, seben oyo générique oyo Ferre Chair de Poule abimisi ya 4 minutes, oyo eza na nkombo ya Seben, oyoki yango? Ah, omoni soki obongisi, opesaka batitre mo nayebi te. Ngai na hypocrite te. Donc en tout cas TV na ngai wana, natalaka bachaîne câblé, natalaka tout. En tout cas nayoki mpe, nayoki yango. C'est bon. Ouais, c'est bon. Ye yo mpe ya Robinio? Ouais, nayoki yango. Sikoyo, sikoyo dernière question: ndenge Kabuya akendaki ko te te, esunga te, ngai alingi ekoti boye, nga te, ngai alingaka boye. Bango nde sans esprit ya koboma. Omonke nayebi na titre, nakorappeler na titre mpo yo opesinga titre moko eza te. Opesinga titre, ngai napesi. Opesinga titre moko boya te. Bon, titre nango nini? Yo bandaki na titre nini? Kasi yo loko ozala no sans rancune, titre ya générique a Ferre comme nango nini? Auta kosala album moko boye. Nabi générique ya lelo, titre. Ah ouais, Seven. Voilà, Kabuya ndenge abwaki na générique ya Robinio, bino nde boautorisaki ye ou bien lokola aza nde na orchestre d'accompagnement, aza autorisé? Bon, moni place complexe ya baqualité a Fally sikoyo yango ezobima. Moni yo moto otindaka na kota baqualité. Nous avons fait ce groupe, kombo na yango groupe d'accompagnement de Fally. Sikoyo baartiste oyo baza na kati wana ya groupe d'accompagnement de Fally, baa mpe bato na minute oyo biso toza na Kine, bango baa na Houston. Bakombo ya sika oyo oyebika, biso toyebi yango te. Chaque dimanche omo oleka kaka Luanda, tobetaki na Angola, tobetaki na bapays limitrophe kaka nde bato babetela yango mbanga. Omoni kopusana pusana point trop, moko bapusana kaka na Maroc wana nde fin du monde, bakoboma bato mikolo wana. Bon, bref, biso, bango baa na Houston, biso sikoyo toza na Kinshasa awa. Il faut to vivre la vie. C'est comment Kabuya, c'est un monsieur aa na mwana na ye neti ngai. Nga na studio d'enregistrement. Toi, tu crois que nga studio na nga na yango na palais na nga? Il faut kana enregistraka bato ya Fally, bato ya Fally, bato ya Fally, bato ya Fally, bato ya Fally. Jomo mpe akokota na enregistre te. Ça s'appelle être professionnel. Ntango na owa enregistre na jo wana, nazo enregistre bien, naosala programmation ya musique na ye. Omoi te ngai naosala cope na nga. C'est la même chose avec Kabuya. Kabuya, c'est un animateur. So moto asengi ye service, aboya, pourquoi? Parce que aprestaka na F Victime? Non, c'est la même chose. Biso tosalaka oyo patron na biso asalaka, et puis mpe apesa biso opportunité. Soki oza dans le bon sens, osengi kosala nango, omonaka bafeat Fally asalaka. Ça, c'est décomplexer les gens. Donc ça dit, omoni Kabuya asali feat, bokomomona neti alongwe te. Zwa Kabuya, etuna ye. Kabuya est bel et bien na mouvement, donc aza na ye na mouvement, mais seulement il a fait featuring avec quelqu'un. Donc ça, ce qui dérange, mpo baleader ekomaka ntima likolo kaka. Ata mosusu mpo ayembi kuna, bapesi kaka mpo Kabuya nango kaka aloba, bapesa so 200 balles, so 400 balles, ekoswa esui leader. Est ce que eswa leader? Pourquoi? Est ce que oyebi te ke donc générique wana ye yo ezobundisa sikoyo libre bako? Ya problème te. Biso tolinga nde aire mo boye, faut mwa concurrence ezala. Neti sikoyo nakopesa exemple mo boye: album ya monsieur Celeo, oyoka yango te? Oyeki bachœur nango, bamusicien nango, bamusicien ya groupe Fally basala yango. Donc bino nde bozala na makambo elekaka entre Celeo na Ferre na Fally. Donc boyoki te, bozongisi lisusu problème yango? Te, ngai azongisi te. Na rappeler oyo kaka ozoyeba ke album ya Celeo oyo ya sika, oyo na ebimi te. Oyo bayembaka na Verambo wana, bachœur wana, Tony Atele, bato babeta guitare, Alvarito Zagalo. Mais ecréa déjà problème no wana ese esila. Mais nayebi mpona na rappeler kaka po Kabuya oyo tosalaka mikolo oyo. Asepelaka te keno te lere asali likambo boye, bino bolekela bolekela TV, bokomoloba asepela te. Ah, mais ye soki akoma osala na nini na ministère ya nini ya oyo bakangaka bato, nayebi te nini ya asala censure ou bien nini. Non, en tout cas, vraiment, c'est un frère qui laissait un peu de se ressaisir. Aire oyo ameka ko moni ntango eyelaka ye, c'était un number one. Ntango bakobenge number one, moto azalaki jaloux na ye te. Aza kopercer ntima, ezongisaka bato nsima. Tozala baanalyste. Soki ozotya ntima, omona te kozozonga nsima to aya. Ndeko andoi na nga, ndeko, zwa ntima na longola, omona esimbela. Tant que ozotya ntima maa trop, nazocritiquer te, mais nazoyebisa vérité. C'est un jeune frère, je lui dis ce qui est vrai. C'est un bon artiste. Asala album na, asala nzembo featuring na Fally. Ngai nayokango na kaka motu moko na Tchad, nayokango na kaka motu na Tchad jongo kutu aokanisa neti ya nzembo ya Fally. Batiango na groupe moko ya sélection ya nzembo ya Fally te, nzembo ya Celeo, mais basala feat na Fally. Donc dégage ka ntima. D'ailleurs toshite caméra yango wana, monde entier baolanda yo. Oti poto, ye oye, botikaki te, okimi te quand même, tomoni yo. Bakimaka na poto, na kini bakima te. Ngai nakimi, ngai nakimi, ngai oyo nakimi. Oye korejoindre groupe oyo botikaki awa, malgré bamisi bazobatama batama to balingi komonana te, à part Kabuya moto amonana. Oye, bobandi déjà barépétition. Monde entier baotala, okoloba nini? En tout cas, monde entier nde baotala nga. Donc pour le programme, orchestre sikoyo na minute eza na États-Unis. Donc juste après États-Unis, nayebi te bisengoni, juste après États-Unis, lola oyoka nde bato basepela nga nakende na lola. Donc juste après, donc États-Unis, donc après yango lola. Donc tosi touti déjà. Donc Fally, ngai mpo na nga, nayebi nga asu champion d'Afrique te. Donc akomi obeta nde ya championnat du monde. Donc tobosana champion d'Afrique. Vous pouvez prendre les noms nde bozwa yango na badi na mobulu mobulu wana. Donc bokata na kata na oyo azwi champion, oyo azwi d'Afrique, oyo azwi nini, nayebi te. Bokata na kata na champion wana. Donc championnat wana, bobunda na bunda nango. Et puis championnat d'Afrique, il faut Afrique nde yoka yo. So ozobetaka na bapays limitrophe, na Angola, na Burundi, na Brazzaville, en tout cas wana ekomi so Afrique te, mpo na Kenya bayebi yo te. Wana ekomi donc hein, championnat de Centrafrique, oui, peut-être d'Afrique, il faut okendaka ti, hein, oketi, hein, oketi et puis okiti ti na sud. Donc ça veut dire wana okomi champion d'Afrique. Donc en attendant, lokola biso tokomi na biso kobeta na bachampionnat du monde, donc nalongoli prise, nalongoli okomba champion d'Afrique, si s'il te plaît, prise, nalongoli yango. Bon, en tout cas, nazopesa ba bato tu baolanda biso mbote. En tout cas, na bato oyo balingaka nga. Na bato balingaka nga te, surtout bato bayaka koloba, bayaka koloba trop na nkombo ya Fally, bayaka koloba trop na nkombo ya. Sikoyo to adopte style moko boye ya bino oyo bosalelaka. Lokola bino boutilisaka bacaméra mpo bofingaka, sikoyo biso toyeke contredire masolo na bino. Donc tobeta masolo na bino na ndenge ya vrai. Sikoyo omoni biso tu toya banoko, omoni ngai navanda na noko noko vraiment. Donc nakola na internat, donc nakota na internat na ba 1900, nabima na 1900. Nga sisa ntiki na 1900 moko boye. Donc ça veut dire yo mwana moke boye, lelo oyo ojouer nanga, yo obeta musique wapi? Yo ozokoma ata Houston zipo mbata yo na boss na bino. Bon, bref. Olobi nini? Te, Houston ekomi projet mpa na bango. Okozipa nani mbata? Houston eya projet mpa na bango, biso Okobeta, okogifler nani mbata? Biso to réaliser sikoyo Houston. Houston ekomi projet mpa na bango, na badéranger bino na Houston ti bokokoma. Ya baya obetela ngai yo na oyokelo mawa. Oyebaka ngai na mbuza. Nayoka soni papa. Na mbuza. Nayoka soni deya. Te, ngai na mbuza. Oyebi mbuza aza ndeni mokonga mbuza mpe tuta mabele ya mwa difficile. C'est-à-dire de asini alobi oyo akomeka na yo na président na bino yango, président bango nani? Baprésident baza ebele na bagroupe. Oyo moto oyo olobeli wana, ngai alingaka nde boye, nani? Bango ye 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 ye, omoni ye. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Nayebi te obakisa nini, parce que nangi na clôturer sikoyo. En tout cas, mpona kobakisa, en tout cas, juste après ka omoni, ah, sentir kini nde eyalaka, kini alaka mo bomona courant esali mwa genre. Donc PDG SNEL, tolelo mabe, tolelo mabe nde tosepela. Nzolelela nzole PDG SNEL, ozokata bato courant banda ntongo ti butu, banda ntongo tolandana trop, eleki trop, molili eleki trop na Kini. Mokolo nakóma na Kini kaka boye, babum, nabengaka mare na palais, ngabi: "Mare, naza deja na aéroport, nazo se diriger vers palais. Salela ata mwa eloko moko mpo babord avion na oyebi kaka mwa genre banini, salela mwa bord moko boye." Mare abi: "Eh, faut baluka su makala aire oyo." Naleli makasi, mais bon, bref, PDG SNEL, tozalaka na bagroupe, tozalaka na babarrage na biso. Osala effort en tout cas, tozalaka ata mwa mopepa boye ta ti ba 12 heures, mpo mwa 7 heures benda. Bref, bon, mpona koparler ya programme, donc juste après ba États-Unis wana, groupe ezo revenir awa na Kinshasa. Quand? Le 10 baa na Kin. Donc le 11 septembre tozobeta na nini, na Gombe wana, na gare centrale, na Béatrice Hotel. Donc concert eza 100 $. En tout cas, biso bana Bato baopréparer barentrée scolaire, bato baa na mapiara, bino bozwa na baconcert ya ba 100 $. Omoni te bino mo mpe boluka mpe barisque? Bon, omoni, bonne musique, bato bakipaka te, hein. Bon, en tout cas, vraiment. Musique na mpiaka oyo ezorenie na Congo. Nga nayebi yo, yo lunette abie boye, bonne musique piaka. Mosu mpe Fally moto atindeli yango, oyebani. Ah, atindeli opwani po ayebi bien ke sizo olata lunette abie neti nga na mesana olata balunette ya kombo jo moko. Ayebisi nga ono ba ba comment on appelle, akoya na bamyopie na ye. Oui, nga na myope, c'est normal ke naya nango, mais ya marque nde siko, c'est ça le problème. Eloko nde ezogêner eza ya marque. Yaya, yo moto olobaki oya na bamyopie, nazwa koluka yo, il faut panza ye mpe so ndenge azopanza yo mpona aza deja bamyopie na ye awa. Ouais, ya marque, et puis ota kombo nango te, c'est de l'or en plus. Eya commande, nakende ma na bu, nakoti na kaka nde ezala na poto kuna. Donc ça dit ok, eza te kuna oyebwe buba poni mamu te, bazwi numéro na yo, basaleli yo, c'est bien fignolé. Donc ça dit Quartier ya kala. Bon, nayebi te. Bon, soki Kongo ya kala mpe ezalaka, Kongo ya kala ezalaka kote. Kongo ya kala ezalaka ko, Kongo ya kala ezalaka ko, Kongo ya kala ezalaka ya Kasavubu. Après toya kokóma na Zaire. Le tokomi na Zaire, kasi eza kasi nga aloba te. Après tokomi na Zaire, Zaire tokomi sikoyo na Congo ya Kabila le père. Lelo toza na Congo ya Joseph Kabila, eza Congo ya sika wana, ya kala. Ya solo, ya solo, kini ebouge bavi na nga de la forêt, JB Mpiana, nalingaka bino trop. Tala siko quartier ya basérie wana, tala na oyo. Oyebike yo mpe sika le roi de la forêt bo papa chéri, bongo tata mobiti. Atata mpe azalaki mpe. Adolphe Dominguez, Blaise Bula. Blaise Bula, tala bango nde bayi 4 na vi nanga. Didier Masela mpe alaki na vi nanga. Alain Makaba, mwenga bavi mwenga nde atanga bakombo vi Alain Makaba, vie Didier Masela wana, bavie na ngai. Titina mpe alaki période wana ye. Siko tala baquartier na bango ya période wana, wana eyaki baquartier. Ta siko quartier ya période omona teke kala. Oui, eza lokola ba Mercedes. C180 na bacompresseur oyo basala yango su te. Mercedes compresseur basala yango eza des années 1988. Oyo atambolaka compresseur ayebi ke car eza kala. Azwa papier na ye oyo babendela yango na poto, atala année de fabrication ba 88. Allemagne ezalaka su te. Sikoyo Mercedes wana C180 bien compresseur, yo okocomparer wana Mercedes ya bajour oyo baotya a soko nini wana. De azalaka soki oyambi ye, il faut okende kaka na bacours banini de moi trois personnes po toclôturer, po tokomi kokourir na temps. Bon, ah, trois personnes wana badimi, mais bon, en fait sikoyo nasangisa sangi na fina fina mo nataka. Mais kala ofina fina, mais kala ofina. En tout cas, napesi mbote na baoyo bayedanga trop, baoyo tozazala na bango: Musa Nkasai, swagman. Napesi mbote na Eric Ndombasi, appel masqué, bienvenu yanga ya Fanny Bongende. Napesi JR Decaton basalam gindie na Panama kuna wana kaka kota Panama. Excuse nga, na kota ba Panama. JR Decaton gindie, Musa Kasai, swagman, swag. Ah, parce que kosona kiti kota kina wana. Napesi Chibambalo mbote, napesi vie nanga mo José Mokwayenzo, napesi basalama trop wana Bandal mpe kaka. Napesi Calvin Bazeka basalamu. Napesi, ah, mwana Switzerland mo Gisha, bazala trop na bacalvin. Ah, kombo ekimi, mais bon, en fait Gisha, je vais retrouver, je vais retrouver Agalia Joli, Elio Koko Bangala. Napesi na Dokolos, un collègue na ngai Henri Balondo, napesi yo mbote. Ye moto ozodétenir Kanga Nzila. Oyebi Kanga Nzila? Oyebi Kanga Nzila te? Oyebi bango un jour voiture ya baleader mona otangeli nga baboka kala. Nga sikoyo nazwi kombo voiture nanga mona, apesa yango kombo. Nga apesa bavoiture nanga kombo nde sikoyo mikolo na otambola na mai ya pondu. Kanga Nzila sikoyo ezoya voiture ya baleader. Donc ça dit so omoni leader mo aleki nga mpe naleki non leader, bokende ochangeaka déjà ba Alors, merci, merci beaucoup vraiment. Donc, changer déjà. Merci beaucoup. Ezaki bongo DA, ndenge kaka bomoni. Alobi déjà apanzi teke. E basungi mikolo omoni poto yaka bien. JR, yo mpe nazozela otindelanga plan wana ndenge toyokanaki. JR Decaton. Oui, JR Decatol. Chance. Eric Ndombasi, yo mpe nazozela. Ange Akimbe, Yannick Tantudi Weber, Chancel Mbemba, Djogwa Solo, Papi Chako, Joël Kimwaki, Soki ozobetabeta mwa Papi Chako mwa trop, okose retrouver ozwi invitation na Houston. Papi Chako, nazwa nana invitation bongo na bana kosolola. Joël Kimwaki, Jogo ya solo, ndenge tosolola mikolo oyo tosolola trop. Bedi Mbenza, Chancel Mbemba, Biscotte Mbala, Roum, bato na nga bango wana. Ange Akimbe mpe Jogo, Yannick Tantudi Weber. Et puis pourquoi pas, pourquoi pas na yo moto mikolo na bina kobeta yo banda lelo ti lobi. Matika Songo, merci na yo. Anniversaire eleki vraiment kitoko, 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 kitoko. Herman Ampo, yo petit na ngai ya propre. Stella la merveille Kasongo, toujours déjà na biso. La merveille. Fego la merveille lisusu oyoki déjà babiloko yango yo betaka betaka kaka. Bon, sikoyo ngai sikoyo na bi yo obwakelanga de la nation, un bon tonton. Bon, de la nation, un bon tonton, malgré que ye mpo abeta nga, malgré que bon, nayebi te so na se retrouver, mais de la nation, un bon tonton, naozela. Ye omoni ye leye bakotala image, moto akosukola yo mpo babilamba na oyo eza konzuluka mwa moke, mais moto akozongisa yango sika, moto akozongisa yango sika, moto akosala kino te moto te. Kasi place wana ezalaki te, t-shirt ezalaki mwa mokusi, yango babakisi mwa partie oyo. De la nation, un bon tonton, l'homme invisible, merci na yo. Papi Gene, Pichu Mangaya, Papi Chako mpe Chancel Mbemba lisusu, Tete Ndai, Tete Ndai, mikolo naza na yo accroché, Tete Ndai. En tout cas, Tete Ndai, ce sont des hommes à féliciter. Voilà, Tete Ndai, omoni makambo nalobaki na yo. Te, nayebi ye na kombo, nayebi ye na boye te. C'est pas pour te flatter, naka mwana Bandal. En tout cas eloko moko te Tendai aolona na bandal wana. Jules Mwakadi, yebisa te Tendai courage. Jules Mwakadi na bayi na yo ke te Tendai azolona te, asalonaki déjà na mola, aye sikoyo kota cinquième. Azolona lona lona na bandal, nayebi te, donc ça dit Kitoko. Bandal ekomi bilanga bilanga te Tendai te Tendai, félicitations, lonela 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 biso yango comme ça baboka ba belge elongo nanu to. Tracy Pro Mbelenga, merci na yo. Glody Diasuka, merci na bino surtout. Donc yo ozokende kaka boye. Bon, Fally Ipupa, JB Mpiana, Ferre Chair de Poule, de la forêt, Koffi Olomide vilanga Kwatra Koraman, Félix Wazekwa, Mukwa Bongo, Petit nanga Kabuya, animateur à solo, Boloke Loketo, animateur à likolo, Fabregas, le métier noir, moto aleki bato tout, l'homme de Yamado. Venanga Manuaku, Adolphe Dominguez, le chouchou de tout le monde, le grand sapeur de mon pays. Blaise Boula, chanteur à velours. Nabwaki mpe DR ye moko. DAP mosusu nabwaki yo, Jules Kibens, en tout cas Jules Kibens, fierté. Herman Lapo oyo lobi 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 lobi. Vie nanga mpe fi carré, vie nanga ale makaba, donc ça veut dire vous nous avez montré le chemin. Bana mai nanga oyo baotala nga à partir des États-Unis, chef atele Kalombo Alvarito, naza na Kine awa, naza bel et bien na Kine. Nga déjà nasina ozwa keke nanga moko lobi.